naotala mutu azotanga micro azana même pas âge monanga mazo kolukilanga problème na société nazu problème na famille nanga te mutu moto ya famille nanga mutalukelinga problème na batu mutu moko te mobali nanga te individu mutu nga na yebita oyo otanga micro polo balanga kingandi alekio umuntu ki directement otuti mamoro ngai siko mbumakanda soko eteli mamoro mbumakanda etelaka na ba réponse mbumakanda etelaka na ba réponse Banza London TV. Omonika ifonga ikalunga ne mutu na meza koloba mabe na bimisa maloba mususu nazo lobaka na yandi moste nazo sumuka directement panza ozomona très bien donc pour nanga mona ba chroniqueur so musa ezali bosala ngo ba âge za ko avancer parce que banani ba remplacer banani ba relève parce que ça que ba âge zo ko avancer ba okende ba remplacer ba onza bino c'est que musa yango ekufi Banza London TV. nakoka kolobela mpe makambo mingi te mpo yana likambo esaka mpasi mambo oyo nakoka kopesa soki leson na ngai napesa ngo kajani naza te soki conseil na ngai napesa ye aza te epuis so nalobi eza ya makambo tosolola moto ondimanga te nzambe kaka moto ayebi na ye mo moto akufi nzambe kaka moto ayebi na ye mo moto akufi Banza London TV. nakomaki epa vie na ngai siatula nakomaki na ndako ya 2 minutes nakomaki na ndako ya leader amisi nakomaki na ndako ya meta nakomaki na ndako ya Irene Kidianfuka Seba nakomaki na ndako ya mwa ba artiste ebele mais na ndako ya Jani nazwaki ta ya okoma kuna te Banza London TV. poto eza na oka déplacement ezaka moto voyager eza nango te ke soki nini mais soki mpe okomi kuna bandeko no baza bosali mosala ndenge ozala pe ndenge ozala pe kuna sauf ke bato ya poto balingaka mingi bamona baimage awa moni bamona na bafigure ya sika oyo ezobima yango moni baobligeaka biso mingi nabengaka oka obligation botournaka kuna biso tozwaka biloko na bino Banza London TV. non ezaka makambo ya na poto te na kishasa mpe eza nango omoni bamakambo ya bato ya tv eyebanaka mpo baza mpe bato ya tv télévision eza miroir ya société donc so likambo na yo eza na facilité bato bayebango c'est facile tandis que bamenisio mpe bazwaka problème na bamabala na bango banani bapeintre bato mpe ya misala mosusu bazwaka mpe baproblème sauf ke lokwa baza na média te yango makambo na bango moya eyebana eza te Banza London TV. Voilà, que la lumière soit la lumière fille, grâce à la lumière de ça, que bien de besoin partout dans le monde. Besoin de beaucoup occasion que l'on a 5 sur 5, à dire si faut toujours wana pour nous représenter l'actualité dans temps réel. Voilà comme Bobo Messano, nazanga monté na plateau, nazala moko ya ba artiste comédienne on a recevoir na moko. Loyende vraiment toko pananteke, toko sola par rapport ya à traiter ya mukolalo. Les merveilles c'est même langage ngana ko font la chant bandeko bazo nanga partout dans le monde bamona Mama Kalunga on a recevoir na mukolalo. Bonjour et bienvenue Mama Kalunga. Bonjour. Boni. Ouais, malam ningi boni peyo. Malé mais ça mazo patela. Boni santé. Net na film. Voilà. Net na film. Kitoko mingi Mama Kalunga Hello, ça fait déjà une semaine et demie. Depuis mon corps, il y a ma collègue là, Gianni Fay. Comment vous passez un moment sans qu'il y ait information, sans qu'il y ait quelque part, nous avons besoin de téléphone. Passez un moment. C'est difficile, hein? C'est difficile dans la famille théâtrale. Difficile dans la famille biologique, difficile dans moi petite famille
oyo atiki c'est difficile surtout bato bazalaki na ye mpenza pembeni parce que so ozalaki na ye temps moko boye mais surtout bato bazalaki nazokóma na place na bango naomonaki en tout cas vide ya makasi vide ezali et puis na monde artistique en tout cas vide pene ezali omonaki eloko valeur moko boye elongwe c'est ça. Voilà, Jennifer avant qu'il y ait un poteau à Ojoanae, bah film belé Ojoanae. Et puis j'étais aussi surpris. On attend un peu que poteau Ojoanae peut sounailler. Est-ce que comment on a été en moulin na poteau Jennifer Obaki? On constate qu'il n'y a ma bé tant monaki. Non, tant qu'on a koutaki a outaki ko bela. Mais azonga gine déjà normal hein, azonga gine santé bien sauf que malade eza na kati ya mutu bato libanda ba oyeba te. OK. Mais azaki bien important comme on est boé azaki ne bien. OK. Mais na éviter ceux qui na kati na azaki malade. Très bien. Parmi artistes comédiens au Bazaranakine, le rôle ba yoza mutu ya suka Ojoanae quand on gagne poto par rapport à bande konyoso bazali awa c'était comment kokutana ye akiver yo kenda ko lukaye ezaki ni pour beaucoup de beaux non ngana kenda ki ver yete il fallait to tourner ngai 2 minutes nani leader amisi nani susu feti na biso Yasmine Lokwate Yasmine Mobazana poto nde esalaki ke tokutani pa nanga bango nyonso bayaki vers ngai na bacteur na biso mosusu oyo tozalaki na bango wana tokutani vers ngai tobandi mpe ka tournage wana ka tournage ebele omonaki ezalaki na concession nga naza ovanda. OK. Parce que ozwaki chance akoma na ndako na ye ya Jennifer te nazwaki chance wana te tozalaki na ye kaka tozalaki na ye epasi atula nakomaki epa vie na ngai siatula nakomaki na ndako ya 2 minutes nakomaki na ndako ya leader amisi nakomaki na ndako ya meta nakomaki na ndako ya Irene Kidianfuka Seba nakomaki na ndako ya mwa ba artiste ebele mais na ndako ya Jani nazwaki ta ya okoma kuna te. Voilà. Maman Kalunga, aujourd'hui étant qu'artiste Oyozali, comment on calculera poto na musa na bino salara? Poto et représentera nini? Non, poto est en cas de déplacement, ils ont un voyager. Ils ont un hôtel qui est au Soyini, mais ceux qui peuvent communiquer kuna bande kono bazabo sali musala ndengo zape ndengo zape kuna sauf que bato apoto balinga mingi bamona ba image awa moni bamona na ba figure sika ozo bima yango moni ba obligera biso mingi na benga encore obligation bo tournera kuna biso tozora blo na bino donc ba s'inspira lokola na bandeko ba joie awa ouais non ko s'inspirer mutazo s'inspirer déjà na inspiration na moko azara nango ko tourner à mutu ninga bando tourner a changer te eloko a changer peut-être milliers mais yé mutu a changer et ko tourner te et tourner les changer te ça na rande. Voilà. Sauf que bateau za na bango besoin tam so côté na ba film na yo bazate bango sko bazamukie. OK. C'est ça. Voilà, très bien. Et aujourd'hui tout le monde vous les artistes boza plus mingi na problème surtout na niveau ya poto na relation amoureuse. Est-ce que anecdote wana d'après yo explication nyoko pesa nini sala ke bande ko belo abino na moni de Londres dans la même problème na relation na poto na moni Jennifer tina suka na ngomi na liwa na moni ndeko na bino pe muso ando jouer na groupe évangéliste comme on est kimingai explication nyoko pesa na phénomène wana comme la rabino. Non, ils ont mambo na poto te na kisa pesa nango mais na yo kisa tende apote comme moni ba makambu ya batu ya TV et yeba na po baza pe batu ya TV télévision eza miroir ya société donc so likamna yo eza na facilité batu ba yebango
c'est facile. Tandis que ba menuisier peut avoir problème na ba mabala na bango. Banani ba peintre ba tout peut misa musu bazwa pe ba problème. Sauf que le quoi bazana médiaté. Yo makamna bango moye bana ezati. Ozomona. Donc problème à mabala ezara problème teka ezara na kati ya monde théâtral. Presque partout ezara bolingana madombungana ya fioti. Bazara déjà babota bana oyokadi bango na uta pe na théâtre bazaka bango mbaye ba uta na théâtre nani moi ça zaki ne mta théâtre te mobala zaki mta théâtre. OK moni donc ezana encore à ceux qui na compréhension bolingo za problème premièrement dialogue compréhension na ko supporter moninga na yo moni quel que soit ma peine malamu na soko so linga ki kotala tala lisusu te so zotala tala o ina partenaire au monde so ozomona mona obana mona raba mabe na ye or eloko leki compréhension ezate ko swana ko bongisa boko swana kasi ko bongisa pe kasi boko swana après 1 heure 2 heures bongisa na bino so ozo comprendre ngana lo bara so kina ba famille na biso moko to kana ba problème na ba famille otolia to sokola mbula to la place moko mais to kola ensemble to akana ba problème bon mutu auti libanda ozela za nzambe pona te il faut ka ko comprendre mutu na ba faiblesse na e yo zala ko mutu azana ba faiblesse yo zala force o yeba na recouvrir ba faiblesse na yeba ko combler ba vide po ezange pa muninga. Très bien maman Kalongo le vraiment bien makasi et lelo matang il est qui tout le monde c'est la première fois l'artiste comédien azala honoré bongo akufi libanda ba ina bembene awa et puis maramle sur le guide très bien et très kitoko c'était dit à quoi ça par rapport à grandeur na et ça par rapport ya ndenge bino bolela ki na gouvernement cette fois-ci était bino mais forte pour boya na corps ya Janifa yawa et ça pour la nini o ya eleki très kitoko bonga Janifa ki ya ba Jani azaki pe mukiete. OK Jani premièrement azaki monene plus histoire na e ozomona na histoire ne gouvernement ne sait pas ko linga yo kasoni ke o ba le bazar artiste congolais artiste moko congolais oyo azui problème siko gouvernement etika akeneka na ba force commune non et pas ça na mukanda te ba ne bela ça na moka mpaya oui azali na mukanda te soko botike bongo ba kunele kwa mona muke et puis aolela makamu panzi moko omoni tomie alela mi panzi no salela na poto alela na ba artiste congolais o baza awa diaspora alela mpena famille na biologique ozomona et puis Jani alela mika ate alela mika na poto te alela na Angola alela na Afrique du Sud alela place nyonso communauté congolaise ezali place nyonso communauté congolaise ezali baleli Jani ozomona ape na makila pepele o baba alo kulupeke alo muso ambate yaza muso ambate et puis ça montre que ça a un problème na mutu te yé na zaki sans problème aki sans problème et puis azaki ata so aza un problème na mutu azoloba ngomoni babiloko ezala oloba ngo po tamsu mutu ana yela bino réconciliation ya lobisaka ngai te alobisaka ngai te donc ndenge alobisa otakoki mpe kobomba ngo mais aoloba yo tamso kozwa ya yo olobisa ndeko te pwana oyebi teka onyonga omoni donc azalaki ne facile dans la carrière na ye ndenge ezalaka bato mosusu baweli mbongo baweli mwasi baswanaki mpona elamba na carrière na ye nayebi te ta mosusu na poto na ndenge akishasa nayebi te epui nga ntango nakendeki bino mwa minute oyo tovandaki na ye namoni makambo wana te. Et puis il n'était pas exigeant. Qu'il a exigé, non, oh ezali, c'est bon. Dans ce bain de tournage, c'est pas parce que pour une position faiblesse, ah bon, une position faiblesse. Une position faiblesse, mais chaque tournage va bien parce que c'était son boulot, son job. Parce que manière dont Baleli Jani, Tibake Kundaye, est-ce que par rapport à Rana, il y a point Maman Kalongo Kolbani, Bakundi est en air ou à Bandoko mérité? Oui, à mériter. Ok. À mériter. À mériter Bakundaye Bongo.
malheureusement kana yoka mawa po maman nyonso baosala omona nango te nde eloko esala pasi yango wana au moins sina tombe victime apres okende ye mobali na kati ya morgue me kote oyo bavilipande mwasi na ye bato bayoba n'importe quoi. On ne sait pas, biso tozala quitté, biso tozala quitté na Congo. Est-ce que si réellement sur les réseaux sociaux, il y a une vraie version, il y a Makambo, il y a Gianni, au regard, il y a la brine. Mouta na version vraie za Gianni, Makufi basamba ne bembete. Biso atato lobine ni mouta na vraie version akendaki. Donc mouto atikali na vraie version zanzam. OK. Yango wana. Est-ce que c'est des bonne idée batika la brune à poto a lambal netetina vraiment la peine bon bana na bana voilà na bana bana bayanzela mona mama il fallait bayanzela mona bon accord moni vi ba makambo ese komaki pe belé vome ba protéger pour pas na bana so bana ba ekotikala baba français donc balela ki papa na bango batikeli pe baninga mususu balela. Très bien, très bien. Et Lilo, est-ce qu'il y a des leçons à tirer dans Marambo, nous comme la bande de Konabino? Est-ce qu'il y a des leçons à tirer? S'il faut, il y a un peu de conseils par bande de Konabino face aux caméras Makalungo Kolobani. Leçons à tirer. Marambo est à Maramni. Makambo est comme les Gianni, il est là par rapport à Marambo, les canons pour toi, nous quand Gianni, à la place de fan de Gianni, Aramuko, Kokota, Azaki na na place à vendre. Est-ce que la potom takola na balabala? À moins qu'il y a clochard, il y a Zaki clochard te. Azaroye ba makambo, nyonso osala. Leso ezaka kake na kokolobela pe mamango mingi te po yana likambo esaka pase mamu ona ko pesa soki leçon na ngana pesa on ka Gianni mazate soki conseil na ngana pesa azate et puis son alobeza mamu to solo la mutonzi manga te nzambe ka mutayebi na ye mu mutakufi donc voilà, très bien, Maman Kalunga. Maman Kalunga, s'il faut juger nos chroniqueurs, biso ba chroniqueur, au moins biso ça ya mboka na biso. Ouais, chroniqueur a mboka na biso. Bon, na éviter pour ba chroniqueur pe ba mboka mususu. Na tala bango pe na nanu penza te. Na éviter on na tala raso ba chroniqueur to ba chroniqueur. Bino musala na bino na e ba répéter. Yango kande journalisme to ndengeni. Pour ceux qui ont journalisme yango moko, c'est que y a une déontologie nango. Voilà, ezara. Mais sikoyo oya ba chroniqueur ezala etikala lisusu déontologie journalistique te. Et commandé na bani to luka matière, to tuka et comment tuka batu yango wana penelo na baneko. Veut dire otuka mutu obimise eloko mo eko sala e problème. Omoni mutu mo azu ya vers yo azoluka oloba eloko mo bo eko sala yo problème merci eko sala yo problème un jour na société. Omoni ngai na otala mutu azo tchanga micro azana même pas âge monanga mazwa kolukila nga problème na société na zu problème na famille na ngate mutu moto ya famille na nga mtalukeli nga problème na batu mutu moko te mobile na ngate individu mutu nga na yebita oya otanga mikropolo balanga kingandi alekio umuntu ki directement otuti mamoro ngai et puis otuti mamo na personnalité na ngai siko mbuma kanda soko eteli mamoro mbuma kanda etelaka na ba réponse na ba question plutôt mbuma kanda etelaka na ba question réponse au pèse etelisi mbuma ici réponse etelisaka te question etelisi mbuma mamo ete tuki ebimisi réponse réponse siko ekobima ya mabe tant maman réponse est mais mutu wana azali na problème nanga te yo nde mutu ekoluka problème nanga pour ngana répondre mutu wana est-ce que ça a sens? Oui, mais que répondait à Batebele à la fois dans ma tanga ya Gianni. Na moni ba chez le belé katiango tiango wana. Pourquoi na éviter problème? Omoni. To yo ko tuna ngali kama ya ndimosi.
Yandimo c'est mon grand frère, Yalanga ya Simba. Si on a banolo ba mabe Yandimo sata yo mo. Et puis nakolo ba mabe na ceux qui akata ki na hémorragie en ta sa akata ki en déjà. Ah c'est ce qu'ils a qui déjà. Le pardon c'est une force où ils ont libéré. Mais yo yelinga sous question, on avait dit yo pardon on a pour la yo au moni en té. Au moni ka il faut ngai kalunga ne mutu na message lo ba mabe na bimisa maloba mususu. Nazo lo baka na Yandimo c'était nazo sumuka directement panza. Ozomon. Très bien. Donc pour nanga na mona ba chroniqueur so musa musa ezali. Bosa on botikela ba mami lela. Botikela ba nati le collé. Mais ba mami lela nati le collé ba âge za ko avancer parce que banani ba remplacer banani ba relève. C'est ce qui est ça que ba on ba âge zo ko avancer ba okende ba remplacer ba on za bino. C'est que musa yango ekufi. Biso nyonso de ticket ça bien. C'est que musa yango ekufi, je te dis. Ça l'exception, ils a battu basala yango. Exception ezali yango na le bit. Ce qui est exception ezali o le baté que musala yango ba mami lela ba okende biso ne to remplacer bino banani ba chroniqueur non? Te tika ba journaliste. Bo bino bo ba journaliste te bo ba chroniqueur. Bongo te. Donc tu peux na journalisme. Ndenga na koma okabulanga parti wana. So na moni bango nde basara na bino nde bosara. Bino obni bosara kelezaka agression. Oh. Ouais. Tentative. Kotumbola. Kotuka. Kotumbola. Kotumbola. Kotumbola ezaka ndamso otumbola mutu. Mais kotuka eza kokomisa mutu na suka. Depuis yora lo ba mutu mesuka. Très bien, Maman Kalouga, tu continues à faire chrétien. Mais tu as vu penda cochité presque na suka. Et aujourd'hui, dans mon vidéo mo rebimi na réseaux sociaux, il y a mon copé, il y a des artistes et comédiennes, Zina, Oazo, Senga SOS. À partir à Poto, bien à Mukanda, mais Azo Kokate, Maman Denise, Baba Sungaye. Ba lukelaye ata quelque chose à ta place moko pour azana poto mais azo kokate malgré s'expliquer quitter pour un mieux déranger mais vidéo et sali batou allez quand même yango na siko za envie mutu tonga olela abi azo souffrir to sunga yango abi bosi atena ko malwa Janify yango to sunga ndeko na biso Zena bo abimisa na munoko na ye abimiso na munoko na ye ozomona o eswaka ye na motema a profiter lelo abimisi yango c'est le moment tozela te to ke nozwa ndenge mo alobi tozela te to akoma loko ajani lokola zo souffrir s'il faut biso to sunga ye to sala. Alors coopération na bino ba artiste et comédien tambo ka ke loka bongo bino moko boko s'organiser te ko lukaye ko sunga ye na mpanzi na bino avant gouvernement ko tabande ko musuba ko sunga kasi aza na pototi na ndenga ba téléphone ba solo déjà na bato musuba parce que les choses to bande benga te alors Zena ba sunga na niveau ni dès ka lobi corporation to na NTPC to na nini nani ya tokanisa ozana un nouveau vivant esika baduche bazalaka na ba fiston sai déjà basi babengaki ye pe basololaki bayebi o basololaki tobeta okabu te. OK. Voilà, Maman Kalonga tokumi na biso vraiment cochité question na rôle kango te fona poser pour répondre biso clairement. Maman Kalonga aujourd'hui théâtre na bino trop na bino ba artiste comédien plus mingi ko accompagner ba musicien na ba voyage na bango c'est ba que poster bozo ki na nzela moko na bango mais soki bino bona problème na mona bolela bango ba ka te vers bino et ça la bino boki na vers bango ko senga bango ne ba aider bino pour boki na bango voyage il y a place ba ki na poser soit en Europe ou en Amérique ou ça bango ni ba ça la rappelle pas la bino. Non, neti maman ba musique ko beta na poto ba artiste ba accompagner bango. Eza musicien ye mo alobi na za postana o accompagner nga. Moni, eza service muto sengi et puis oza na caché na peut-être ba opesa. OK, ça na caché. Oui. Eza musala oyo ki osala. Oui. Mais ceux qui peut-être biso to luka ba accompagner biso bon. Eza likamka mutu na mutu asola na mutu anandeni. Neti mutu boaza ami ya bo. Omoni
et puis quand na théâtre bato nyonso pe ba comprendre aka te bata théâtre te mutu mususu pe oza pe na problème ayene pe te moni ata pe na musique ba musicien nyonso ba comprendre chaque kongo akufaki ti tout le monde ba musicien ba yaki te oh chaque kongo était musicien ba yaki pe te oza te ke ba ya te kana bato théâtre ata bango pe na ba musique kuna ba pe na bato ba kenda bato pe ba kenda bon voilà to commis vraiment na suka mon a eu asuka par rapport ya ba ndeko na nyonso bosala bon musala et puis mbote na bato ba Rolanda la mukwale bana Paris bana Belgique bientôt ba ndeko na biso ba oya ku prester déjà les 31 oyo biso nyonso to kutana ebi ke boso ba bien na bino to kutana Vie de loin Ladi Esobe Aïda Mobi Kisi Mobi Chou Mobi Wesh Jérémy Chabani Ronce Yakukiel Tozana Mimi Kabongo plutôt fille de ouf nanga bosana ole kinangai donc baroya au prester en tout cas botika bango te bozana bango bosomba babie bo soutenir bango bosala bango pela mambo ezaki tellement bango balongola bino ba stress tango moni mutu alongola ko stress osani on donne ce qu'on a yo pesa ozala bambo te be na batu nyonso ya nanga makengo ya na makengo bambo te Didier ya nanga Didier makengo bana nyonso ya Saint-Denis batu nyonso ya oh là là Sozi Emete Gimse à partir à Lyon bambote na yo na pesi mbote na bana nyonso ya Château Rouge bambote ya batu nyonso balinganga libanda mboka mufungizi George Sita sponsor officiel mufungizi Simaoste bambote ya batu nyonso en tout cas na bando pesa aba fan na nyonso o balinga théâtre ba abonné na nyonso ya TikTok yo kaplas to kongo tinda na mabanga batu nyonso balinga Jolie Kalunga officiel Mama Kalunga Jolie Kalunga TV bino nyonso na pesi bino bambote sans kubosa na pai bana nanga batu nyonso bazala pembe nanga groupe les capables batu nyonso bambote na bango batu nyonso bolinganga nga pe na linga bino mingi d'ailleurs boyebi nga bien merci beaucoup batu nyonso boza na posa ko soutenir bana o baotanga na école bazokoka kofuta Minerva na bango te Minerva ezaka $80 année mobimba année mombeza $80 veut dire y compris nyonso na kati so pesi $80 to pesi mona na uniforme alors bobenga na 081 504 65 66 année monsieur zobanda kalate ape enafep bana mususu bazoko futa te bakomote makali banda biso sko tozwa moya kofuta ba professeur ndeni na ba enseignant soki bango ba futa Minerval te 081 504 65 66 ozara na poto fi moso ya dérangeara yo centre de formation Mama Kalunga eza na Lwebo numéro 50 wana sikoyo na commune Lemba côté ya Lemba Foire bato wana nyonso baye koyokela coupe couture informatique make-up langue baya toza wana toza na besoin na bango bato bona poto bofuti kuna bana na bino batangi awa merci des gros bisous à bino nyonso na chaîne na biso malonga oyo boumela. Voilà, un grand merci na bande ko tout aux opportunités qu'on a traité kitoko. Adir si faza ki wana pour nous recevoir la bino. Ba réponse ba question za ki anga ba réponse za ki Mama Kalunga. Bo tenir sur regarder place au monde to tata bani o to beti à côté. Toza bana tata bo moko, mama bo moko nzambe wa salanga na yo. Donc bon moment to tient là c'est. Adir si fa comme na suka to kutana à la prochaine. Merci. Bye.